Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Kaya tena mane mumbadwe. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Kukongo ya mwenika. Kaya tena mane mumbadwe. Mwana pita kukongo. Mwana pita kukongo. Kukongo ya mwenika. Kaya tena mane mumbadwe. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Ya mwenika. Kaya tena mane mumbadwe. Kukongo tembe kukongo. Tembe kukongo. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko solo pena tuka bundu dia Congo ezali une organisation oyo en tout cas instrument monene ya kwa tulendo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ya solo pena tuka tozali mokolo mamposo mokolo mwa zomi na sambo ya sanza mwambi moboya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na misato awa na studio na biso ya Congo bololo elingi koloba ngonga ya yambo ya sima ya nzanga bama batata bandeko esengo mingi ya kozala na bino pe pona ete tukwa kopesa bino solo pena tuka basango bama batata bandeko basango ya ere ya verso ya keke ya kinatimbasa. Alors nyonso wana bokozwa yango kaka na kati na Congo bololo yango tosengaka na bino kaka bo partager en tout cas émission ya Congo bololo wana nde bokozwa basango concernant le grand maître Fumumanda Nsemi oyo azali solo pena tout mois ya ere ya verso bama batata bandeko pape en tout cas race bantu baza kolala pongi baza koyeba te en tout cas bakulu basi batindaki bango moko oyo akoya solo pena en tout cas kokangola bango kasi bango baza kolandaka bapolitikaye bato baza na vision te bapoliticien bawe bazangi solo pena en tout cas spiritualité na kati na bango baza kobelelaka banzambe na bapaya bama batata bandeko bana lisanga ntimati mawa pe kiadi ya solo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo tokokenda solo pena en tout cas na bulletin d'information le grand maître Fumumanda Nsemi po tokoka kozwa solo pena en tout cas Congo dietu information oyo apesi biso na baimboka
tokotanga na Congo dieto 3518 Congo dieto kotomisa tonakami tanazomi na mwambi epai wapi le grand maître Fumuma Dansemi aza koalerte l'opinion nationale qu'internationale, aza koalerte bana nyonso ya race bantu bakoka solo pena koyoka bama batata bandeko pamba te bayangala kata oyo bauti ngambo na ngambo baye na kati na mboka na biso mpona koluka ko boto mabele ya race bantu baza toujours na projet. Esika oyo wapi le grand maître Fumuma Dansemi aza koinforme biso likambo etali so pena bakuluna oyo baza kobongama mpona ete bakenda lisusu koatake le grand maître Fumuma Dansemi na kati na palais royal na ye. Alors tokolakisa bino eske ezali bakuluna ya bana somi ya mboka ya Congo oyo bashozifia bango oyo bakomisa bango babolole bango nde oyo baza koluka kokende koatake lisusu une fois de plus le grand maître Fumuma Dansemi tokotanga tokoka koyeba ma tata bandeko. Boyebi na mbalele kaka il y a cela 2 ans et quelques mois le grand maître Fumuma Dansemi alertaka biso alobaka ete ayebisaka na baswahili obi na bango bokeba na bitumba oyo boza koluka mpona boya kokosa yango na kati na palais royal. Bitumba oyo boza koluka boza kobongama mpo boya koatake palais royal boyeba yango ete boyebi te ndenge nini kobanda mpe boyebi te ndenge nini kosuka. Kasi na yango ngai kaka moto na kozala elonga na bitumba wana bama batata bandeko. Tozwaka yango lokola en légèreté lokola solo pena mwa eloko moko lokola mwa information moko oyo ezalaka nango crédible te. Kasi na nsima ya basanza toya komona donc les éléments terroristes ya Rwanda dirigés par les terroristes Kagame na ba éléments terroristes ya MPLA dirigés par mwana ya Etinda na kombo ya Eduardo Santos pe ba éléments terroristes ya Sassou Nguesso ba éléments terroristes ya Hippolyte Kanambe tomonaki bango ndenge bakendaka koatake le grand maître Fumuma Dansemi. Et pas wapi en tout cas kaka ndeko na biso en tout cas de race bantu Moluba na kombo ya Kanyama azwaka direction azwaka commandement mpona ete akenda koboma ndeko na ye de la race bantu bama batata bandeko. Qui a dit na race bantu bama batata bandeko. Bomoni ndenge nini esukaka ndenge pa wapi bama batata bandeko. Le grand maître a résistaka soro pena en tout cas na asso wana. Kanyama il connaît quelque chose mais il se tait, il ne veut pas dire quelque chose bama batata bandeko. Aye bien et il témoignera un jour bama batata bandeko. Ndenge bomonaka le grand maître akendaka soro pena na prison makama. Tozalaka alerté et que ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe na ndeko na ye Kagame bakoya koatake soro pena le palais royal. Alors bomonaki ndenge batake le kaka bomonaka yango na ba image bama tata bandeko. Et cette fois-ci balingi lisusu ba répéter le grand maître Fumuma Dansemi azwi lisusu stylo akomi azwi bikini akomi lisusu mpona koalerte la race bantou. Est-ce que cette fois-ci nous allons encore dormir? Pona ete Kagame akoba lisusu kosala sale besoin na ye na kati na mboko ezali ya ye te. Mama na yo abota ye apesa ye mboka ya Rwanda. Mama na yo abota ye soki na ekunde apesa ye akoma mwana mosala ya siya. Alors cette fois-ci la race bantou, est-ce que tu vas croiser les bras pour ne pas donner une réaction donc révolutionnaire na cette provocation? Naza kotuna bino balandi ya Congo bololo pe naza kotuna bino soro pena en tout cas ba Congo oyo bopesa le grand maître Fumuma Dansemi
le corps charnel. Pambaté, c'est là qu'il est né. C'est là que vous devrez nécessairement commencer à le défendre avant que les autres puissent n'osent pas suivre les pas. Est-ce que cette fois-ci, on va toujours croiser les bras et attendre? Quand à l'époque ya Fumukimbango, balandi na ye bapesaka en tout cas tant na ba ennemi oyo bayaka kokonza biso te. La réaction était directe et immédiate. Alors pourquoi cette fois-ci, devant des cafards, il y a coalition Tutsi, ce sont des cafards, devant les Mikomboso égarés, donc il y a coalition Tutsi, est-ce qu'on va croiser les bras pour les laisser donc faire des sales besoins dans le territoire Rasbantou? Mutuna na tunibino, et je vais entendre, n'ose pas, la réaction nakati naba un commentaire nabino. Sans plus tarder, bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Totanga nano maye oyo. Alerte oyo le grand maître Fumada Nsemi apesi. Alerte générale. Le grand maître Fumada Nsemi alobi à propos de Kourouna qui se prépare à aller attaquer le palais royal de Nemanda Nsemi. Na likambo etali solo pena tuka ba Kourouna baza ko bonga ma po ete ba ko kenda ko attaquer le grand maître Fumada Nsemi. Un homme paisible. Un militaire de l'armée congolaise, dominé par des Rwandais, a appelé son petit frère, qui est un Mukengi, au palais royal de Nemanda Nsemi. Arrivé, ce militaire a dit ceci à son petit frère. Le général Kanyama a reçu la mission de détruire le palais royal de Nemanda Nsemi et de le tuer. Lui, Nemanda Nsemi, des bombes terribles ont été jetées à ce palais royal, mais il est resté impassable et inébranlable. Voilà le grand maître Fumada Nsemi asali historique. Ndenge oyo Kanyama na bato na ye na ba élément terroriste na bakenda ko attaquer le palais royal bama tata bande. Le grand maître alobi soda moko ya mwana somi ya mboka ya Congo oyo azali dominé na ba Rwandais abengi ndeko na ye oyo azalaki mukenge na kati ya palais royal ya Fumada Nsemi. Alobi ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe na Kagame oyo baza na kati ya mboka baza kobongama aza koyebisa leki na ye baza kobongama po ete baya koatake le grand maître. Alobi bapesi ndingisa na Kanyama, soit disons le général entre guillemets, un général qui ne réfléchit pas. Azui ndingisa na général Kanyama azui ndingisa ete akoka kokenda kopanza ndako ya le grand maître Fumada Nsemi pe akoka koboma pe Fumada Nsemi. Alors bomonaka ba bombe ndenge ebwakamaka kuna na kati ya ndako ya le grand maître Fumada Nsemi, kasi le grand maître Fumada Nsemi na époque wana atikalaka penda donc solo penda donc impassable et puis inébranlable. Donc aningana kata mukete bomonaka bino nyonso. Et nyonso wana esalemaki en 40 minutes sans la couverture médiatique bama batata bana. Sauf bande kuna biso bazaki na mwa ba téléphone portable nde babandaki so penda ko filmer pona kotinda ba image na mokili. Et les médias occidentaux, silence radio. Alors posez-vous la question, si Fumada Nsemi n'était pas un homme qui défend la race bantou, est-ce que bon comment na ba médias ko kanga minoko na bango? Mais soko bomoni ba médias occidentaux ba ko kanga minoko na injustice wana eza koleka contre le grand maître Fumada Nsemi pour dire que le grand maître Fumada Nsemi c'est un visionnaire, c'est un envoyé de Bakulu oye pona ko défendre la race bantou et pona été race bantou kwa kolongwa na donc na colonisation o ezali na yango na humiliation ezali na yango oye papi Fumukimbango abanda ko se battre depuis longtemps oye wapi Mbutabata pala abanda ko se battre nango depuis longtemps oye wapi Mbutamatwa oye wapi Iyaya
ekipa vita oyo wapi donc bao nyonso balekana babundaki. Lui-même, le Mondansemi, on a essayé de tirer sur lui 3 fois, sans effet. Le général Kanyamala a amené à l'inspection de la police, puis au parquet qu'il a envoyé en prison de Makala. Donc voilà, bama batata bandeko, toujours ko ça bino historique ndenge le kakam na tango wana. Et sengele boko akoyeba ndenge ni le kaka et puis ndenge ni eza ko se préparer lelo. Le grand maître Fumanza Marobi ye moko ba betaka ye solo pena masasi mbala misato kasi lokote ba beti moto masasi tala bozana moto o azali un miraculeux mais waya. Alors général Kanyama moyi ndenge mwana alobi non esengeli to mema ye solo pena na inspection ya la police et puis ba memie na parquet et puis ba iko kenda na ye na prison ya Makala bama batata bandeko bolanda historique. Moto aza koloba makambo ya vivre yango. Est-ce que vous mettez encore en doute? Parce que moto a vivre événement de moto a relater. Histoire oyo komi na bato mosusu ezalaka toujours histoire ya mabe. Histoire oyo komami na ba vainqueur ezalaka toujours contre ba oyo ba konzi bango. Mais awa toza ko vivre événement oyo le grand maître aza ko relater biso oyo ye moko a vivre aux yeux aussi de la race bantou. Oh bakulu bino pe boza trop patient, hein? Boza trop patient. Il faut détruire ces monstres. Ba monstre baza ko luka ko détruire votre envoyé. Mutinda minabino. Les Kagame, Hippolyte Kanambe, les Kanyama, tous ces bâtards, les Tambwe Mwamba, les Rubewa, les loto, moni bande qu'on a besoin de Congo, comme il bête la Rubea, ma boko va beke Oumela. Est-ce que monite que race banteuse allait vraiment envoûter? Votre peuple est envoûté. Et c'est très difficile pour que son envoûtement en aille aussi là. Alors il faut détruire. Bateau va envoûter race bantou. Voilà, et le grand maître Foumanasemi continue à raconter ce qui s'est passé exactement. Le grand maître Foumanasemi Malobi, à la prison de Makala, on a cherché à tuer les Foumanasemi 3 fois. Puis les génies sont venus détruire la prison de Makala. 4500 prisonniers, dont Foumanasemi, se sont évadés de la prison. Nemandasemi est entré dans la clandestinité pendant des années où il vivait au monde des morts, entre le ciel et la terre. On l'a cherché par tous les moyens. Avions, drones, satellites, chinois lancés à sa recherche, mais en vain. Finalement, on a décidé de le tuer par la sorcellerie, ou pour cela, 50 grands sorciers et chefs coutumiers Bakongo se sont réunis au centre d'accueil Kimbangiste à Kinshasa. Ensemble avec l'église Kimbangiste, qui fait du Kimbangisme sans l'esprit de Fumu Kimbangu, on fait tout sortilège pour tuer Nemandasemi, mais en vain. Le régime en place leur a donné beaucoup d'argent, mais en vain. Donc voilà, Bama Batata Bandeko. Na kati ya prison Makala epapi Kanyama memaka solo pena tuka Fumumandansemi baluki par tous les moyens balamisa to pona koboma ye kasi bazui elonga te bama batata bandeko. Yango bomonaki ba génie, je vais dire ba génie na biso, hein? Ba génie na biso, ba santu na biso o ba bundela ka biso bama batata bandeko. Bayaka ko panza prison ya Makala et pas wapi ba prisonnier koto mine mobimba, hein? Koto mine ya ba prison na kama mitano ba bimaka na prison wana ba mawa tata bandeko ba kimaka
na Fumu Mandansemi longo moko. Fumu Mandansemi akoti na clandestinité na bobombami mbula mibale mobimba. Epa wapi abandaki kobika na katikati ya bawe. Esika wapi na likolo pe na mabele. Baluki ye pandenge nyonso na ba avion, na ba drone, na ba satellite ya ba chinois la, ba bwaki pote bakwa koluka ye sika nini yazali. Est-ce que likambo ezali ya lokuta ma tata bandeko? Kasi ba mona ete. Ba prophète de malheur, ba prophétiser mais maintenant basi ba bomaye. Mais en vain. Et l'autre côté. Et tous ces prophètes de malheur, les lois on a évité, ceux qui va koui kunda mabango mon côté, ceux qui va koloba isusu na miso abato. Tout le monde a mon si na kati na YouTube aza koloba avec précision. Les lois tout le monde a été parce que son est kangai. Akenda kokunda ma je pense bien. Bama batata bande. Bande ko baluki koloba. Batou nandenga ya wana besoin pesa bango assurance no bi les grands maîtres Fumu Mandansemi est toujours vivant. Il y a personne qui peut le tuer. Car il doit terminer sa mission. C'est que moi je sache. Nazo ba na bande ko nazo pesa bango assurance. Mais il ne me croyait toujours pas. Ba banda toujours ko croire ngai te obi non. Ba mususu ba comme non ben c'est un naïf. Hein? Azolo ba makambo yebite. Azako lai sabato pongi. Lelo leba ya kosenga solo pena en tout cas ba excuse na toute cette sorte de calomnie au basalaki à la mon égard bango ba préféré ko bombama soni kanga bango ba maba tata bando soni lokola pe nyangala kate ya moindo ya race bantu soni silaye donc azoko bobe ko loba ba maba tata bando ko lokola za ko konzama na nzambe ya ba pa ya la christianisme qui est une religion étrangère et à domination. Et les nègres, et à race bantou, bazako koba toujours ko se faire humilier dans cette religion étrangère et dominatrice. Bama tata bande. Tika ete to kwa koba. Finalement, le grand maître Fumu Mandansemi alobi boy. Alobi lokola baluki ba moni ete, bazo koka kozwa ete. Alors bazu mokano balobi siko to ko boma ye na kindoki yangalo momana ki soro pena tuka ma tata bande ko ndoki tuku mitano mobimba ya ba konzi ya ba chef coutumier ba Congo toujours ba Congo mais comment ba to ba inabino te parce que bozana kindoki ma be kindoki na bino ezali ma be mingi ya destruction ya race bantu ya destruction ya mboka. Mais pour nani bakulu, hein, bazako détruire bino te. Toko senga na bango bako ko détruire bino parce que vous avez ba porte malheur. Ya race bantu. Bama batata bando. Tout sendoki ba bandati na époque ya Fumu Kimbangwa. Ti koloka Fumu Kimbangwa. Yango Fumu Kimbangwa modisa bango. Bama batata bando ko bana lisanga timati. Ba Congo ndoki liki bango makasi. Alors bandoki wana ba Congo basangani na bapaya bama batata bandeko wapi na centre d'accueil kimbangiste na Kinshasa bakeki basangani kuna lisanga moko na lingomba kimbangiste oyo ezali kosala kimbangisme sans elimu ya Fumu Kimbango basali solo penda ba sortilège pona ete bakwa koboma Fumu Mandansemi kasi waya. Régime terroriste en place dirigé par Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila mwana mopaya tuti rwandais. Donc a pesi mosolo ebele pona ete ndenge nini esengeli kaka baboma Fumu Kimbango. Un tuti rwandais Hippolyte Kanambe. Kasi waya lokuta kaka elonge zate. C'est pourquoi maintenant, on a décidé de tuer Fumu Mandansemi par des machettes de Kuluna, qui ne sont rien d'autre que des militaires rwandais qu'on a fait venir ici à Kinshasa. Ils sont campés à Kinshasa, Mitendi, où ils sont entrés Mukutila
bantu muzinzo mufuku yeku bavonda. Alors lelo oyo bamaya batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo. Yango wana bomoni lelo bazwi mokano ya koboma fumu mwanda semi. Et cette fois-ci na nini na mindoki te. Cette fois-ci na ba bombe te parce que ba échoué koto wana. Cette fois-ci na ba drone te parce que koto wana encore technologie échoué. Balobi te esengeli to kwa koboma moto oyo azotia biso panzi likolo. Aza ko refuser te to dominer la race bantou. Alors esengeli to boma na ba machette. Alors balobi te esengeli ba élément terroriste ya ba Rwandais ba se déguiser na kuluna. Bakoma ba kuluna. Bakoma ba kuluna bama batata bandeko pona ete bakena koboma fumu mwanda semi. Yango no moni ba ye ebele. Yango moni basala ki ete avion na bango ekitaka na Kinshasa po ete bakota ebele po bakota na Kinshasa bama batata bandeko po balia kosala mission na bango. Mais qui est Kagame? Un terroriste Tutsi na kati ya race bantu. Nous sommes 85 millions. 85 millions. Nous sommes capables d'envahir Rwanda dans un jour et saisir Kagame et les décimer, les détruire. Alors, batindi ba terroriste rwandais déguisé balata sikoyo bilamba ya bakuluna bama batata bandeko bana isanga timati. Bango baza wapi? Baza solo penda na Kinshasa wana batundi na Kinshasa. Et plus précisément na Mitendi. Et puis wapi? Bazali solo penda en tout cas ko bongama pona ete ba ko attaquer le grand maître Fumana se. La race Bantou, où êtes-vous? Voilà, le grand maître Fumana se met tenté d'alerter tout le monde de la race Bantou. Et to relier dino cette information na kati na Congo bololo. To ko senga na bande ko na biso ba partager Congo bololo na moto surtout pas à le courant de ce qui se prépare. Le grand maître Fumana se makoba lobi dernièrement Matezolo causant avec Sikimi na Congo, l'ancienne femme de Nemwanda Nsemi, qui est devenue sa concubine, où ils sont rencontrés en Djili, au deuil du Bokilo de Basangana Père. Papi Matezolo a dit ceci à Sikimi na Congo, l'ancienne femme de Nemwanda Nsemi. Vwanda kwaku, masoda makisi Rwanda mayizidi. Mana mvodika ne Mwanda Nsemi mu bitanzi. Masonda mama kwenda kunzo ane Mwanda Nsemi ye bitanzi. Ye bisi Kinshasa babo si bavo vavo bakuluna. Bakuluna. Wawu wa kazeye idina bilumbu biabi keti lembwa ekwendila diaka kunzo ane Mwanda Nsemi ko kidi lumbu kiankaka kuna kwa bakuluna. Traduit en français, ces paroles de Matezolo au mafia, au mafia du Bokilo Diabasangana Père, disons ceci à Sikimi na Congo, sa concubine. Soyez tranquille, car on a décidé maintenant de tuer un Mwanda Nsemi par des machettes. Les militaires rwandais sont déjà venus. Ils vont se déguiser en kuluna, armés de machettes. Ils vont débarquer comme des kuluna au palais royal de Mwanda Nsemi et vont le tuer avec des machettes. Olenga Koyi est au courant de tout ceci. Ainsi, ces derniers temps, ils ne seront plus au palais royal de peur de Kuluna, qui ne seront que des militaires rwandais, des terroristes rwandais,
ne le surprenne un jour au palais royal de Fumumanda Nsemi. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Tikato limbola na baimboka. Dernièrement, Fumumanda Nsemi Kobi Kolobalobi, dernièrement, Matezolo. Matezolo Azala qui est ancien vice-président, il y a Bundu Dia Congo, il y a Bundu Dia Mayala, il y a comme un grand traître. Il y a pas ya pona ko traduire ko trahir bande konaye. Mama tata bande ko. Donc, akeko solana ya sikimina. Ou azali qui donc ancienne épouse. Moi si il y a donc il y a un Fumumanda Nsemi. Donc, akekuna bama batata bande ko. Va se rencontrer na Nzili na matanga ya bokilo ya basangana père ya tata basangana Matezo la lobi na ya sikimi na Congo boye mwasi ya Fumumanda Nsemi boyo kato kwa kolimbola yango bama batata bandeko bolimbisi pona yango tokoka kolimbola yango na français ndenge le grand maître a traduit. Donc Matezo la lobi na ya sikimi na Congo boye alobi na ye vanda kimia vanda na yo kimia pamba te mokano esi ozwami lelo mpona koboma Fumumanda Nsemi me mbala oyo ekozala na babombi te na mindoki te mpo kotwana toeshue na badrone te mpo kotwana mpe toeshue kasi mbala oyo ekozala nde na bamashete na bambeli élément terroriste rwandais dirigé par Kagame oyo le moko un terroriste qui a bâti l'avion de Abiyarimana et qui a déclenché, n'est-ce pas, la tuerie de son propre peuple. Un sanguinaire, assassin, criminel, que nous allons un jour les décapiter. Donc, alobi, l'élément terroriste ya Kagame, baza déjà awana Kinshasa. Bako se déguiser solo pena en tout cas, lokola bakuluna, wana Matezolo azako yebisa, na ya sikimina. Bako se déguiser na kuluna. Bako simba bambeli. Et pa wapi bako kende solo pena en tout cas, na ndako ya Fumumanda Nsemi pona ko bomaye na bambeli. Et makambo nyonso tout le grand maître Fumumanda Nsemi azako loba pesi témoin, ati a témoin olenga nkoya. Alobi olenga nkoya azali au courant na makambo nyonso naza koloba. Azali au courant na yango. Alors na yango na bomoni ces derniers temps mikolo oyo en tout cas olenga nkoyi aza kokenda lisusu na palais royal ete po aza kobanga bakulu na wana pona nini parce que bakoya ko surprendre ye na kati ya palais royal esiko wapi noki pe ye bakoboma ye na machete. Voilà bama batata bandeko bana sangati mati. Alors sikoyo soki Matezolo makambo le grand maître Fumumanda Nsemi alobi awa soki eza lokuta aya na Congo bololo alandaka na ye Congo bololo kasi aya na Congo bololo akoya te po azali moto ya misala mabe ndoki assassin criminel terroriste. Il ne viendra pas. Et je lui mets en défi de passer ici dans Congo bololo na interview na tout na ba question. Boye bisaye ke Butabopelo bala a invité na Congo bololo ya a interview yo. Akoya te. Poso ka ya wana ko kamola mwa mutu na ya wana eza lokola donc monstre awana kati na Congo bololo mama tata bandeko. Donc ayi bisabiso soki makambo le grand maître Fumumanda Nsemi akomiawa ezala lokuta. Po bino boloba toujours makambo nyonso moto aza koloba lokuta aza kokosa. Un père de famille comme Fumumanda Nsemi akosa. Mama tata mana. Donc la race bantu balingi ba souffrir. Ba mona pasi. Ata ba memi bango na lobiko balingi lobiko te, balingi toujours ba mona pasi. Après bango wana bakomi kotanda maboko likolo pona kobelela
nzambe tindira biso musungi, nzambe sunga biso baza konyokolo biso. Alors tango musungi ayaka bayebaka na bango te. Na epoke afumuki mbango ndenge moko bazotanda maboko likolo, nzambe tindira biso musungi, musungi azali sur place kasi baza koyeba na bango yete. Bama batata bandeko bana lisanga timati. Race bantu envoûté bama batata bana. Jusqu'au 21e siècle, toza na technologie lolenge na lolenge. Mais tozo koka ko identifier te un musungi bama batata bandeko bana lisanga timati. Tozo landaka ba politika yero bazanga tina bazoko mema biso so pena na kunda na liwa. Et les gens ne se posent même pas la question pourquoi il y a trop de tueries na kati ya mboka na biso. Toyoki lelo ebole komi na Kinshasa. Ezo boma bato. La presse suisse a publié les articles que non ebole komi na Kinshasa bato bazo kufa na Ebola moyen te. Na Kinshasa bato bazo kufa na Ebola. Mais les journalistes qui sont censés diffuser les informations, miwe. Bakangi na bango bambanga na bango matata bandeko. Bango objectif na bango mbongo. Mais jusqu'à ce que ebole kwa attraper bango na kolukaka mbongo. Wana bama batata bandeko. Bana isangati mati. Il faut qu'on distraire bato. Kotia bato donc na distraction. Ba titre ya lokuta pour bato ba se distraire. C'est ça ce qu'ils veulent et les gens meurent. Au lieu de radicaliser nos frères et sœurs de la race bantou pour apprendre en main leur destin, lokuta waya. Distraction kaka distraction. Matezolo qui a devenu vraiment donc l'ennemi de toute la race bantou circule tranquillement na kati ya Kinshasa, na kati ya Congo central. Qu'est-ce qui se passe na bande konabiso ya Congo central? Vous êtes devenus de moribonds. Qu'est-ce qui se passe avec la race bantou? Vous êtes devenus de moribonds devant les étrangers. Tout le monde qui dernièrement bande konabiso kumisa na bango rubewa. Umela na yo, umela. Un étranger tout fait le kola rubewa. Bazo ibisa bato a umela na kati ya mboka o ezali ayete. Bango ba umela kana passe. Ya umela na bomengo, bino bo umela na passe. Vous êtes de quoi ça? Vous êtes de quel peuple? Vous êtes vraiment des étourdis? Alors, les journalistes, na kati ya mboka, bakongo benga barube ba ndeko Rubera. Depuis quand Rubera est votre ndeko? Cette coalition de tout Rwandais, les petits peuples, nous les Ngombe, nous sommes supérieurs à la race Tutsi. Nous sommes supérieurs. Nous les Ngombe, nous appelons ces étrangers des Baouta. Baouta. Ce sont des Baouta. Okomona Ngombe mokota ko benga se Baouta bande konabiso. Jamais du tout. Et nous on s'humilie jamais na moi Baouta lokola ba Tutsi. Jamais du tout ba ma tata bande ko. Alors d'autres races bantou, ils se font humilier. Bato baza bande ko na bango te ba benga bango bande ko na bango. Bazo ko nyoko na bango bazo benga bango bande ko na bango. Bazo beta bango ba boko umela. Na kati ya mboka na yo, un étranger aye ko dominer bino oloba na umela. Réveillez-vous de la race bantou. Vous êtes devenus des moribonds. Et bateau bazo là sabino pongi zali banane. Des pasteurs charlatans avec leurs morceaux bibliques. Vous croyez que mondela ko sabino et loko malamu oye kuza elonga lobiko pona bino? Mais pourquoi vous voulez toujours vous accaparer non pas de la religion étrangère du christianisme? Que le sentiment, le goût que vous sentez là-dedans. Le christianisme, c'est une religion coloniale que nous n'avons pas besoin d'aller à version à Katambo Canabiso. Mais regardez vous-même, Moto Babengi Pape, il y a Vatican. Azako Kendako salué. Azako Yamba, Moto Babengi, Hippolyte Karambe, qui a mis des fausses communes à Katambo Canabiso. Azako Kendako salué Kokumisa Kagame qui a fait le génocide au Congo. Pourquoi c'est une religion où ils ont incarné Bonzambe? Non, c'est une religion où ils ont incarné Kakabo Mengo, Bamaba Tatabande. Babomabino te égal et pas nabango, c'est l'argent. Il faut faire de l'argent.
c'est du commerce. Réveillez-vous la race bantou. Tango bozo sambelaka banzambe ya bapaya, tango bozo kumisaka bakoko ya bapaya, boza ko renforcer Grégor ya bapaya. Yango baza ko ya ko mater bina à tout moment. Il est temps de tourner le dos à ces dieux étrangers. Okomona bato mobimba ba politicien mobimba ezala ba journaliste ezala banai na kati ya mboka baza kobela kaka ba kombo ya bakoko ya bapaya eza na kati na Biblia. Oh Habakkuk alobaki, oh quoi ça, Moïse alobaki, oh Abraham alobaki. Mais tous ces mondes que vous citez ne sont pas vos ancêtres. Vous êtes en train de renforcer les Grégor des autres. Et c'est pour ça que vous êtes dominé dans votre propre pays. Tokoloba na monoko ndenge ni po boyoka. Okoyoka ba balobi ba combattant, ba boketu ba eso, ils disent que bon voilà, Jésus nde Mokonzi à Congo. Car Jésus lui-même disait que je n'ai été envoyé qu'au bébé perdu de la maison d'Israël, qui n'est pas bon de prendre de la nourriture précieuse des enfants donnés aux chiens. Donc, baboketu baza bambwa, baza kobelelaka mokonzi oyo ya bato mosusu akoma roi epa na bango, et pourtant ya benga bango bambwa. Mais quel peuple? Peuple ya ndenge nini oyo akomprenaka makambo te, toza koloba ndenge toza koloba te. Et puis, ils sont des combattants. Vous combattez quoi? Vous combattez quoi? Combattez biloko yeko dominer bino. Yeko nyata bakoko na bino. Mais pourquoi l'Occident veut toujours à tout prix que biso to sambela kaka christianisme bonzame na bango? Pourquoi à tout prix? Pourquoi? Pourquoi pas nous laisser la liberté ya ko sambela banzambo ya biso bakobela bakoko ya biso? Posez-vous cette question. En tout cas, ezali mawa mingi bama batata bandeko. Ezali mawa. Alors cette fois-ci, tokoloba karate ezali mawa, mais nous devons nous mettre en colère pour que nous puissions mettre fin na situation oyo pona ete tozwa soro pena tuka elonga na mabe na biso. Matondo mingi na bino baso bolandi biso. Bo partager Congo bololo oyo na tout le monde oyo azana ngona bosenga bama batata bandeko bana lisanga atimati pona ete toko akokangola mboke kangola makana liloba nde kangola kamboka monoko kokanga yango te devant un drame bama batata bandeko a bon attendeur sali bama batata bandeko bana lisanga atimati maina bemela kibino soro pena tuka après-midi ya lelo yango yo. Alors botika na kimia bakulu bama batata bandeko bana lisanga atimati tokutana bino solo pena en tout cas mbala ya nsima bomo mesano toujours na kati ya Congo bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumomanda Nsemi, bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Attends. Oh, tata Nzambia mpukutu lelo. Kala kwetu mana Afrika. Asi jiluye malema. Yambudanki tata. Ngatu vo yamutafila kana. Vota kuteka ni madana. Visa watululoka. Visa watudilandefi. Visa watulukisa. Kani Afrika. Nina mpasika ka. Tata Nzambia. Tusila lembo. Mukimbawu. Yambudanki. Yamasukanga dia kongo kabola makondolo ne bongolo mutayari maikwa musulanga mumbandu zazo mailitilanga tenye ukyaki wenda mose baza kongo detidila wenda mumabata detidila wenda kukavinge kongo detidila Tata Zambia Congo di Badilo Ghetto Masomo Makongole Mukila Tata Kana Vombe na Mapaki Kutupe Kana Vombe na Matombe Monsukala Neti Kulo Bato Wale Kukila Mo Congo Deti Vindumu Kanga Vabonde
Etima wazala kwa malimunade Kalipasiza nisi nyongele kikeso Dada bandila pasiza kongo wangu Wenda musibaza kongo neti ila Wenda mumabaka neti ila Kabini kongo neti ila Dada Zambia kulimba Masumu makongole mukila kata Kaya kumbi na mamaki kutume Kaya kumbi na mandombe monsukala Kati kulomba duwale mukila mo Uwa menga weti kubanga kukongo Uwa manzanga mubumba wena pe Nyambio mechi bila kangwa kongo Dada bana kongo kusu ya runga Wenda musibaza kongo neti ila Wenda mumabata neti ila Wenda kukabini kongo neti ila Dada Zambia kongo nyumba iluketo Masumu makongole mukila kata Kana kumbi na mamaki kutume Kana kumbi na mandombe monsukala Kati kulomba duwale mukila mo Tafutu muna kongo kuchabafa Yenze gansikama mekikole Wanisa kongo bakyanu kya kitino Mokitima meto mina mumakana Wenda musibaza kongo neti ila Wenda mumabata neti ila Wenda kukabini kongo neti ila Dada Zambia kulimba iluketo Masumu makongole mukila kata Kana kumbi na mamaki kutume Kana kumbi na mandombe monsukala Kati kulomba duwale mukila mo Gavana tadiko basuna mbangeni tadidile ndikukuka Ndungu nukakati lombele konde Dada Zambia kadike watufanga batutu wa Afrika Yenge watufana ntutu emi Ndungu kabana Afrika